Moura, yo lobby okay na uchi na famille ya papa Eka Peraba Petit. Famille wana elobi bayebi li balote bayebi karinite olobi bongo no baza penza famille ya Eka eviki kuli olobi bongo. Alors zonga na famille wana o balobi na yo makambo wana ke li balo bayebi yango te Karine balingi ye te loba na bango. Moura, note bien message o nazoloba no nga papa robo. Fongola matoyi soko za sir e certain bato sololaki na bango bazali famille ya papa Eka ezala ya solo to ya lokuta me bango balobino na munoko toza famille na ye pe tolingi libalo yo te toyebi libalo yo te tolingi karini te alors zonga kuna ubia benga bango loba na bango boye ngai papa robo na lobi boye mbote ba papa ba mama bandeko mbote ba rando na ba randonet mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Anwarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo bon mura na okende musika te ba nzela mine te soko solaki bango na tele osololaki na bango na telefone balobino baza famille ya Eka bayebi libalo te balingi libalo te bayebi karini te yebisa bango na telefone papa robo alobi boye il vous emmerde nalobi yo te mura yo te nazomerde yo yozano ozano na we biso ozali sima sikone biso message oyo koyebisa famille wana loba papa robo il vous emmerde koloba te deux fois awa nalobi yango deux fois okende loba kuna papa robo il vous emmerde deux fois bongo te mura message ezali yanga nga munazo peso oloba na bango loba boy papa robo il vous emmerde deux fois te mais mille fois oyogino mura omoni soki baza famille ya Eka papa Eka père Bapeti pour comprendre que neti nga papa robot na par nanga na kolengela nanga bango te na merde bango mille fois loba na bango bon parce que soki za penza bango baza famille ya Eka père Bapeti bakoki kosimpose na eloko oyo mwana bango alingi te mwasi oyo mwana bango alingi te bazosala mabe na karini te père Bapeti mwana oyo bango soki eza esolo oyebi basi boni aluki oyeba kalikili boni atsala oyebi basi boni atamboli na bango oyokaka te ba audio te baza kolela na bana me Eka
atrouvaki oya ye bolingote. Si koyo atrouve oya ye motema, atrouve oya ye bonheur. Ale, famille, oyo bango si ba trouva bonheur na bango. Ba bota bana na bango. Mutu na mutu ayebi bonheur na ye. Ya mwasi oya lingi, to ya mobali oya lingi. Si koyo ba ya ko s'imposer na oyo mwana na bango eka eviki kuli aponi pe atinga miwana pe azali ere na musala zo beta musala tongo ti pokwa chef azako sepela ndenga zo sala alobi oyo a trouver quelque chose et le ki diama. Ale siko yo mura, o sololi na fami moko, ba yebite, ba lingi karin mokonzite. J'ai la merde, mille fois. Mura, o lobi ni siko yo. Papa robo, azanga respect ou ben ngoloba. Botala mwana bino bisika zobala azana batu moko bakilau oningolo babongo na bakisi j'ai la merde mille fois 10 000 na tiango fois 10 mura tango okende kuna senganga mbonga mega otela bango video ona zoloba ta mususu pana yo bakoyoka biente. D'après yo mura okanisi nini. Soki eka alingi la baronne, andima balana na la baronne, alors asali, fwa kine tuna ba parana ye, fwa kine go tuna bandeko na ye. Ozo kanza toza na kanti ya misyekli. Yo lo baga obota mina 20, oza na 23 ans, seki ozali mwana, ya 21e siècle. Mais ma kambozi wapi, pa ya Miriam. Miriam wapi, po ya 21e. Tala. Miriam, ako bebi sayo vi mura. Ba $1 wana, e frena kayo. Eko chao na problem oyoyo. D'avance, mbongo oyo yo osombelaka mutuka. Mbongo oyo otelaka carburant. Bilamba olataka. Ewutaka na $1 ya Miriam Mokonzi. Hein? Oningo lakisa fidelite ya nini? Na mutu moko oya ya pwa detruire makambo batu. Fami wana yozo kende. Ezala ya eka, ezala ya yete. Bako kate, ko bebisa boner ya mwana bango. Karini te, mutakangie makasi. Karini pete, azana posa bazana ete. Karina lingie, mobali ne ya vi. Mobali onzambe, amoni, nzambe aponelie. Toa pesie. Alor, bango, soki baza fami ya eka, batala bonheur ya mwana na bango. Soki bako tala te, bavanda nye, balamba fufu, bale, atana likelele, bale, bapemi, bameli mai. Sinote, j'ai la merde 10 000 fois. Mura, olobini. Olobi nini mura benforada. Osala ta makasi te o develope sheni na yo. Bambongo ozwaka. Okoki osala atabe misho mosozu te. Na loba ki na yo oyebi ko loba. Oyebi ko sala ba analize. Me pourquoi ko chama yele nyoso na mafinga. Omoni muto otambo la gana ye. Grâce temo. Grâce temo na yo. Yo le ki grâce temo.
na musika na kapasita ko sa l'émission. Soki grâce te matambula kana yo. Ayoka ka ba conseil na yo. Parce que yebi os yebi ko réfléchir, ou bien réfléchir ndenge moko. Il s'agit oyoki. Alors mura osa la capacité intellectuelle mususu salela yango Miriam Mokonzi oyebi ete aza zero oyoka kake aza na ndako asomba ndako no eza e credit et la kisia yo mura okokoleke na mbongo po yefa futa ka nyonga ndako wana soka tiki baboto lindako pe azo continue ba nyongo mususu. Donc, azalakani na mbongo te kaka banyongo. Siko yo na Congo ozanga banyongo. Ozwaka aide sociale te. Olukaka vina yo yo moko. Okolandela ba enero na ye na musalani. Okokene no na famille ya Evi pere ba petit. Okeko sala emission, soko zana doute. Okeko sala emission normale. Okokolo banabango, mwana na bino, abali bozala ki okura, bango bakokolo ba oui, ou bien non. Bomoni ndengi na libala na bango. Opinyo bakopesa, etali yote. Soki orobe mango na internet, omemi. Toko jije yote. Soki bango baya kontre Karin, toko jije yote. Soki baza pour Karin, pour Karin ikutote, pour mwana na bango. Soki baza penza famia eka, fo bazala pour mwana na bango. Fo batala bolingwa mwana na bango. Je les emmerde 1000 fois. 10 000. Keba na ukoma na 100 000. Yangwana mura ndeko. Mwana. Lukanze la mususu. Eko simba ko dutete. Grâce te mosoka salaka esimba gate, parce que ayebite, akokapete, tala e bien, aya na Congo elengi pa grâce mbis. Tuna Mike Lokamba. Eske azako koka? Donc, nyoso azako sala, Mike Lokamba fwa lobane. Afula mi pete, Karina Zuye, aformeye alakise nyoso. Karina mekia tala eloko nini ezali na kata grace temo. Na kata nzoto a grace temo azakaka na monoko ya mama nai. Ayebi kaka kofinga. Me azo sala makasi afinga te. Bien sir akokane loko te. Ata dine o asala ki akokate. Aza parese banda bima na dibumu ya mama nai. Me omoni ete azo meka kaka. Na yo mura okoko koka koleka grâce temo. Musika. Okoko travaye net le ketchu. Oui. Ata bowe laka soki nini bino na ye. Me okoko koka makambo net le ketchu azo koka. Bien si le ketchu aza na Lupemba ya Karin Mokonzi. Me yope etanke zozo, ozape na Lupemba ya Karin Mokonzi. Poza laka na Mondi Mokonzi, olobe laka Karin. Alors, profite, tango zana Lupemba ya Karin Mokonzi, oya pub afula bino. Grâce temo, okanga maganae. Nyoso azanango pona Karin Mokonzi. Ye loko talan zanango ezakaka monoko ya mama nae. Esili. Yangwana mura, ozo pase batana yo, o lobaka, o pesaka importance, to sangana, même na photo profil, ya miniature, ozo tchela batu, Yvette. Yvette na yo, nani vrema, na katia media, azana recit, na mayele, eza yo mura, tozo ede yo, netinga papa robo, nazo ede yo obimakuna.
Soki kutu ozkangami na Carmen Odia. Tona Malika Mania. Ata bangope balobaka mabe pona Karine. Mena kolobano oza na nzela ya bien. Bangonde media baibo metrizango. Bangonde media toyoka kabango peto landaka. Ata bazo finga. Peto munaka bakoka kama kampu. Me mutu lokola Yvette Kalombo. Ata na lobite mura. Ato bandi banda bima na media tina mukola lelo. Ozo muna fufu. Fufu kutute bangenza ya fufu. Grâce temo ngenza ya fufu. Sikse na lokumu azanango ezaka Karine Mokonzi. Azala na maboko ya Karine Mokonzi. Kombwa Karine Mokonzi, mopepe ya Karine Mokonzi. Esili yomo ko yebiango. Alors mura. Yebisa famille wana. Jele. Za merde. 10,000 fois. Na mwenda makanai. Na nko. Omuni mura. Yo kansa gini. Soki na famille wana. Neti nga papa robo. Na kobonde la bango. Po baza fo. Famille ya. Papa eka. Obye baza vre. Na lo biango bien. Baza la vre. Baza la ya fo. Soki baza contre. Ba se opposé na bolingo na choix ya mwana na bango je les a merde na zakut na china muto sepela na malobonga na olobate pona za conscient na makambo na zoloba na za penza si na makambo na zoloba si ya ta pata. Bonjour, bonsoir, balandignons, soya Elengi Akumba.
Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on va abonner ma fan sur Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été un homme qui a été Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kwaza ngisaote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan sur Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, on a parlé de la Komba, Congolais TV vraiment. Je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kwaza ngisaote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de combat, je suis un peu de combat. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kwaza ngisaote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.